that's you and me. All day, that's us, boo. Came through with that new thing. See, I don't know why I trust you. Crazy now, I'm just too on. Maybe now I'm just too gone. Maybe now I'm just looking for that same vibe that you on. Et oui, voilà, bienvenue de retour à Première Dame Look. C'est parti, édition Oponaba amoureuse. Sortie à Bolingo, premièrement au Sokoli, au Brossé Monoko. Monoko na eza propre avant bandako taba makamosusu. Surtout ceux qui ont du mana chéri nayo. Hein? Sans doute les autres zo beta li solo ya Bolingo. Balandi à Première Dame Look. Nyons tout. Na kansake boebi déjà ndenge basala kama kikima. Na vidéo ya lelo ba produit nyons tout utilisé. Et kobando bima en attendant tout solo. La nan ma solo ya Bolingo. Est-ce que na groupe où ya Première Dame Look ba Maurice bazalaka? Hein? Est-ce que Première Dame Look bato ba linga Bolingo bazalaka? Parce que lelo look oyo ils a dédié pour la sortie ya Bolingo surtout mingi na ba amoureuse. Voilà sans doute nga moko Adrienne Première Dame Look amoureuse net na film. Donc veut dire c'est bon hein amoureuse. Voilà, Farajou Nazo Salela, Isaiah number 7, numéro 7, comme transition nanga, na kansaki transition vraiment izalaka couleur moko izalaka nango netre. Yango bomoni ba make-up artist belé couleur à transition ming bazwaka couleur moko ya brown chocolat ou bien de yokolinga. Alors back na lisolo na biso ya Bolingo, na voilà comme titre na biso elobiki o eza date night sorti en amoureux na papa mobile na o Bolingo na o bino mo boyebi après un temps soki Bolingo ese umeli Bolingo efandi Bolingo ezwi maturité en passant palette o nazo lakisana eza ya révolution palette mo vraiment ya moins cher tokosali la couleur noire couleur vert parce que ezokende ming na robe nanga na ndenge na lataki bomona ba détails surtout vidéo oyo ezinde na ba détails. Voilà ce que mon Bolingo na yo c'est comme nango une année 2 ans ou bien bofanda jana mutu na ndaku hein peut-être moi eloko wana magie wana moi coup de foudre wana ndenge zaka ne bandeli un mois tant boyeba na ke silaka alors pour na ko créer ou bien ko mema lisusu ba makambo wana esengaka mo ba bilo moko ya miki tout ça voilà ngonga na ngena partager na bino date night hein voilà na cette occasion tout bima qui en Évariste tout ça qui obima tellement qu'on avait à se dire tout ça na mambo solo la pour amour na biso et tout ça voilà je me suis profité na filma qui caméra et puis pe na un vidéo kolanda eza volume 2 na la samno wana eza justement na ba amoureuse ya ba vlog na meka pe ko vlogger à part ba mamfi intimité voilà on eza qui a huis clos man na meka ko vlogger un tout petit peu na resto. So you'll see me pop up in little critical articles talking about who's the next to the best of beaming with that potential. Y'all pretending to like me is boosting my credentials. Had introductions with fancy, I've been acquainted with lavish and voilà date night et ça va vraiment bien aux autres dates na mutuna bo bimi boke quelque part à bien botiki ba makamnyo so ba stress ba facture boyna na mona avec bisara Bolingo et kembisaka Bolingo lisusu makasa ta une ou deux fois hein ata une fois par mois ata après 2 mois bosali yango une fois et ravita ka Bolingo wana za ba biloko vraiment et belé ba couple ba 25 masolo ba e ba raté au moni soko ça bon bobando zonza kaka Bolingo na bino neti tango zaka liboso neti Bolingo moko ya ba bébé ya mwana peza kala eloko nga na saka pour complicité entre couple nanga ezala vraiment makasi passant déjà Maybelline Fit Me eza na anglais te eza kombo nango koko lukango partout na Belgique France pour ba te belé ba isango tchara ba kombo na anglais non eza nango na anglais eza peut-être prononciation nanga ko luka fontaine wana na mboka na ona ville na ona ba shop na ba mall na bino
et puis ekosala bien. Voilà, après ekobongisa au blanc bino moboyebi ka ozobima père moi bafoto moi baboye eozanga te. Donc il faut que maquillage na yo ezala kovanda concealer nasalelaki ezalaki dio ya NYX eza chestnut na stand oyo eza bama ya sika baconcealer oyo ebimaki sika na tika ye na concealer nango nasalelaka na mekaki eloko moko ya sika. Ale après wana naye kosala nini ko bland. Let's get rich and give everybody nice sweaters and teach them how to dance. Let's get rich and build a house on a mountain, making everybody look like ants. Voilà, bac na lisolo na biso ya amour nga namona vraiment kobima kosala mwa détente mwa vacances bobuki mo hotel moko boye mosika kote bozala esala bien nayebi te botikela mpe na comment yo mpo na korevitalize kovivre susu komatisa bolingo na yo degré na mobali na yo en tant que mwasi mpo nayebi ke basi moto bafandisaka bolingo bosalaka nini. Peut-être un monde ndako ezaka boring. Est-ce que bobimaka bokenda wapi de na mino mezaka nini boyebisanga nga mpe na opréféré nayeba parce que nayebisa bino déjà nga moko la première dame eveli bolingo. Coming up short, yeah. Now dig this now, even though you need a golden calculator to divide. Voilà, après avoir ça, bon, on a eu la poudre et à la dark. Et en plus, c'est là vraiment très sûr que aux eaux blanches, aux eaux mélangées pour maquillage, non, et vraiment très bien. Voilà, mambo boy quoi prendre en caca et pas Adrienne première dame. Voilà, en tout cas nous boy bien on se fait belle bana basi balinga ko bima apparaître pour na mobali na yo pour na batu yo moko yebi mam na lo ba très bien. So ezai kaponga na bonga mapona yo mba écoute na lamuki kana yemba mo. Même nous boy bi pourquoi to bonga ma en plus c'est très vrai to bonga mapona maki toko ko bima bien ko plaire mi bal na biso ba camarade et tout ça. Alors en passant, on les a en dress égalisateur, mon sousou, marque mon sousou, ou ils appellent moi rose moko rosé mo ya pété vraiment qui to comme kasi pour na date na somba qui en bateau basé en Angleterre ah on a super drug prix moko ya moins cher égalisateur parce que était tongenga kasuro ngengi na ana city un de comme moi sur ngenga sko wapi na na maquillage na lola kuna to bando yemba na biso na lola kuna mama amboy ko zalati en plus même égalisateur même poudre highlighting yango na yeko salela na makiki na attention bo salela crayon ya pembete bisika na parce qu'ils a vraiment crayon ya pembete ou soit sokoza nango te ko salela et le côté parole de première dame. Yeah, man, the world needs better laws. Maybe then we'll be better off. I'm hoping that it comes, but it never does. Voilà vraiment clé à maquillage et ko blend ko bongisa ko fandisa fontan na yo et fanda vraiment bien surtout na été oyo zala sûr qui fontan na yo eza vraiment d'accord. Après wana na ko tracer eyeliner winged line vraiment très bien flat kalisu et ça la kalisu c'est bon sexy na ndenge ya mokiti sala vraiment pour na winged line na ezala bien oza na eyeliner ya mai po winged line eza d'accord tant ozo finamis bozo tala mopandi voilà ezo bimisa o kitoko makasi penza maquillage o eza vraiment facile à reproduire ndenge kaka bomoni. Down the way I'm killing it and anybody talking shit acting like they innocent. Well, I just wanna be the one to let you know what sentiment. I'm kissing on your girl and I lip gloss cinnamon. I love it. You set the bar, I'm above it. Backing down, I never does it. Plus I'm buzzing. You got one, I got a dozen. If she's taken, I hope she got a cousin, cause she's hotter than the Arizona landscape. Cause I better do the things.
Voilà, enfin nayaki kozwa pe maboko na nga nazwaki occasion ya kosomba volume oyo ya mascara ya Avon. Voilà, naza na coupon pour na discount. Soki oza na besoin ba produit ya Avon okoko contactenga pour na volume ya misu. Et puis naye kotia makiki parce que makiki eflataka, makiki ebimisanga vraiment très sexy. Wana même mobile na ngai moka admetango. Et puis voilà, nasina koma jogo koto tia makiki, ça me prend même pas du tout temps et belé no mo bomoni différence na poser makiki nanga très bien pourtant on a ko bima un kitoko. J'espère que bozo profiter na vidéo o ya lelo pour na sortie ya bolingo. Voilà couleur verte na zongisi yango na kati ya misu comme kande to tia ka crayon ya noir po misu nanga pe na se e kwa kozala na eloko moko ezo supporter yango. Après wana na kotia mascara lisusu, justement mascara e bakisaka elongi na biso, mascara e bakisa sexiness, mascara e flataka, mascara surtout mana miso flirty eyes, miso ne ozala toujours elala tango ozana mobali no Emilia Gualdino, miso elala toujours prête ya ko séduire. Voilà, j'espère que vous profitez très bien la vidéo oyo. Après wana na coin interne ya lisu nanga nazwaki kaka le même vert wana eza mat eza bangelingeli te. Rappelle toujours toza na été botala na été vraiment ba produit ça ma mingi maquillage ya mat. Après avec mes doigts angéliques nae ko bongisa. Yeah, homie, I'm coming and I'm never gonna give up. My mentality is making rappers feel like they can never even live up to logic. Ana lingena souhaiter bienvenue en tout cas na babonné na nga ya kana Facebook na YouTube. Ah vraiment ils a première dame nous côté maman azalaka star ya papa. Voilà vidéo ils a dédié na femme congolaise, femme mariée, femme congolaise amoureuse ou azana fiancé, copain, petite amie, bubunga makabuza la chic parce que awa na première dame look bokoye ko la spécialement vidéo eza dédié na ya lolo grande sœur na nga na ba fiel na onions tout yebisa bango awa bisingo na bisingo. Voilà, après na coiffé suki na nga eza vraiment coiffure te na kangiango ya maboko parce que na lingaki loke diembela te na mutu na nga bien na mokongo na nga tellement robe na lata kiza doni suku sipeli na ba genre ba vidéo boy get ready with me to bonga ensemble na camera. En tout cas pesa yango like aimer yango pona meka koyeba suki o sipeli na vidéo ou après pona ko fixer maquillage fanda bien na ko sale la fixe place ya MAC. Voilà parce que dans Alibanda pendant longtemps na lingi maquillage dans la stay put et ça la vraiment très bien et beba teti na zonga ba sapato na nganga na za fragile na ba sandal été yango. Voilà na la te sandal moko ya sika ya Just Fab, robe na nga ya Asos ezoko kanana misu na nga na bomi mwinda pona lata ki na changer robe na tie babilo kamato na nga ya H&M. Voilà, un peu sandal aussi adorable. Première dame look au laxam bilo kwa moto. Après na tracé ba lèvre nanga justement na chestnut ya MAC. Après na kwa ko salela lisusu kaka rose parce que couleur moko ya bolingo, couleur flattant na kati wana annoncé la rose à lèvres ya MAC. Laetitia Noura et Modipa Noé Mireille Dunia précise balbi bolingo ya kebele bolingo ezalaka moko pa première dame bolingo ya rara moko Voilà pour nanga l'un des locaux favoris nanga vraiment ezaka Just Cavalli oyo parfum oyo vraiment non le mingi te kindata na shop meka yango pe sa suite. Voilà après sac nanga clutch bag mamnyo so la féminine lelo parce que na obima. Voilà look ya suka yango yo maquillage nanga concordé na robe nangai. Voilà biloko mato ya H&M. Voilà boybinga na za fragile kota ba statement biloko elobaka yango moko botala biloko mato yo très bien kitoko. Maquillage fandi bomoni poudre highlighting ndenge ezongenga na bujine ezongenga mo
bandi nanga kutoyo maquillage nanga efandi bien na blonde na minute ekomi kaka na simba chérie nanga na liboko na zwa papa mbama to bima botala vraiment boye kitoko makasi ndeko mwasi otali video otika impression na yo na ye bosalaka nini mpona korevivre bolingo na yo lisusu na meka koyeba soki yo na baton na yo ya mike na père bosalaka e botande na bima kitoko bota highlight o nde ezongenga vraiment nyonso na première dame look. Voilà, là j'ai fini de m'apprêter. Maintenant, ce qu'on a comme prête, tout bima. Tout qui est dans les bandas. Tout il va m'amener les bandas dans boutou. Les bandas. On a un esprit conduire bisous. Sleeping through the day, wake up with champagne, brought me a A. I told my mother I would quit, what can I say? I'm still breathing, falling in love every evening, so we just gonna stay. Teenage dreamers, on this way. I told my mother I'd give up, what can I say? I'm still breathing, falling in love. Man, I don't need this show. Kokiola msan fufute na buto ya. Pwane abizalili nao. Msana wani. Voilà, merci d'avoir suivi cette vidéo. Kubo santé koimi, kotika commentaire. Naibi kinatiki na impatience makasi. Vlog ya journée oyo ekoya na chaîne na bino semaine oyo tuzo banda. Première dame look, maman akomi star ya papa na kati ya ndako. À très bientôt.